Bienvenue chez vous, bah, chers internautes de Beaux-Arts Télévision. Car Grâce Makola, elle est là pour nous bino ba information. Donc, nous sommes là, boulot est obligé biso. Lelo vraiment dans un artiste bolinga mingi. J'espère ton on na plateau et qu'on pelisa bino. Voilà. Avant d'abord on a présenté bino invité nanga. Je commence d'abord ya kopesa ba bon week-end na ba oyanga. Donc, babi bon week-end à Gogan Suprême, babi merci pour l'assistance. J'irai bras d'or derrière la caméra. Il est claque serpent, donc ainsi qu'à Grâce Parker ato beaucoup ma belle sœur, merci pour l'assistance. Toza ah donc tosola moke na kela yangani par rapport na landi na tournage. Bon après-midi, star nanga. Ouais, merci vraiment. Un mot d'abord na bato baolanda biso. Merci vraiment, vraiment na bandeko tu bazolanda Nkela Yangani, Yangani Nkela, nalela bino ya trop. To tosabone, tosabone, sabone kaka. Beaux-Arts TV. Na Beaux-Arts TV, po awa nde bokozwa mpena bainformation ya bien, bokozwa bathéâtre moko ya bien, bagag, bajournal moko ya bien. Merci beaucoup. Là, c'est bien Kela Yangani, Yangani Kela. Masolo ezali tobetaka beaucoup plus. O etali Kela Yangani. Pona lelo Kela Yangani première fois to yambo na Beaux-Arts TV. Oko expliquer bato ba otala biso comment okotaka na monde ya théâtre? Ouais, monde ya théâtre, na banda osepela nango kaka mingi banda kala. Ezalaki monde ya théâtre, musique. E soki mpe lelo omoni mpe nzembo ekoma obeta, obimi boye, bayemi kwara, ozonga bokwara, obima boye, bayaya kaka bodona. Banda olinga dia art yango dia banda kala. E après wana nde nayaka pa vieux na ngai avandanaka epai vieux na ngai musée, vieux na ngai akeloba esika aza vraiment bambote. Bango nde babanda otourne biso, banda oya kotala kaka, kokangakanga, koyiba mwa moke moke. Après wana nde nakenda kokɔta siko pa ya musée, ya musée mpe. Après pa ya musée na lungwe ba 2000, ba 2003 napemaka. 2015 nazongeli boulot epa président na nga Charlie Vie de Loin, esika aza vraiment bambote mpe. Parmi baplace nyonso otangeli biso, place nini vraiment, groupe théâtral nini esalaki bato bareconnaître Kela Yangani? Ouais, groupe oyo esalanga mpo bareconnaître nga eza Tout vient de Dieu, groupe ya papa Vie de Loin. Mais esika nazalaki epai ya musée, bayeba na bango nga mingimingi ezalaki Kini na bandeko na biso na Braza. E après wana nde nayaki pa président Vie de Loin, nde sikoyo afulinga. Nakoloba ke na banda kobeta, exemple, na Bavita Mazembe, Bavita bayima na Renaissance na ye te. Siko mbamo na ye na Real, na ye na Bayer, donc na ye na Barça, donc nde ezala. Na équipe ya minene. Club oyo, donc baclub eza monde entier. Ah. Mais bato baotala bakosilika mpo obeti na bayimana banini, oloye na Léopard, moko bimi libanda ya mboka. Léopard eza contre nde tokutana biso baartiste congolais banzonzi wana, esiko ezala Léopard. Sikoyo epa videlo eza kwa bareal de Madrid, c'est que otie au-delà. Donc naza déjà kolo déjà. Merci beaucoup, Kela Yangani. Yo kaka na monde ya théâtre, yo kaka na monde ya musique, yebisa biso osalaka ndenge nini, ofonctionne comment? Non, nga boulot na nga nde sikoyo eza théâtre, musique comme si eza yango ya nzoto, moye natika yango bongo eza te. Musique eza ya nzoto? Eza ya nzoto. Oh, osalela biso eloko moko nano, mwa vocal, mais bato baotala biso bacomprendre ke artiste Kela Yangani, musique eza ya nzoto. Hale bamunganga, bamunganga mwana konsanze ye mwana konsumbe, ale mwana gini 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 mwana jan e pamunganga mwana konsanze, pamunganga mwana konsumbe, pamunganga mwana gini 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 mwana jan o bakangaki Yesu epai ya Bayuda mpe siliki, bakangaki Yesu epai ya Bayuda mpe siliki, wazimbi libanga ye afende Muyuda amuyuda ningani yokeloko yotoke ar makaba mambia ambia. Merci beaucoup. Nanu te ar ar makata mambra ambra. Eh, wana e polise ya wese nzinzi letina ngusu général pra o bayaya kaka boye, e bayaya kaka boye. buza kuna gindobi gindobi kaka gindo mama zimba kuna gindo mama zimba kuna ale toke arr makaba mambia ambia. Donc wana babiloko mo eza ebele malgré nako koyemba makasi te. Tournage eza na totourne, bazoyokayoka nde na bacri mosusu. Congolais akompranaka na retard. Oh. Congolais akompranaka na retard, andimaka na facilité, oyo azwaka vi nde na peut-être, oyo na peut-être nasala théâtre, nabima lokola papa Serge, pasteur patron. Peut-être nabeta bale, nabima lokola Trésor Putu Tuka Gaga. Peut-être nasala politique, nabima lokola papa Vital Kamerhe. Congolais avivaka nde na peut-être. Wana omema biso na ndenge ya rumba. Akompranaka vi na peut-être. Eza animation oyoka deya, bakwaka ezoyembayemba deya. Mais naoki déjà bayembi bayaya kaka boye, mais ya congolais wana namoni yango eza un peu doux, on dirait omema biso na ndenge ya rumba. Te, rumba te, eza animation mpo na alinga na mata, mais bato baza kuna, yango batourne na nsima, yango nde na dose. Kelengani, niveau olingi okomela, est ce que un jour okoki olindima mpo obeta bafeaturing to ondima? Donc okutani mpe na président Werrason, okutani na JB Mpiana, na Ferre Gola, niveau ekomata lisusu? Soutien nde. Soutien. Soutien, soutien. Soki soutien eza, na okoma. Maintenant bato baotala biso, okoyebisa bango nini par rapport à soutien? Ndeti baba JCK Zongo na États-Unis, bababa bapapa Hermelange Kwaso ya mama Patricia Kwaso. Donc so batienga loboko, bapera lomika peintre na London, so batienga, donc na na facilité. Bato sikoyo baotala biso na Beaux-Arts TV, loba na bango liloba moko par rapport à art oyo Okela ye ngani aza nango na niveau ya musique, na art grammatical. Donc loba na bango eloko moko basoutenir yo. Donc na nasengaka kaka, donc oyo aza vraiment na motema mawa akosoutenir artiste na ye Nkela Yanga, congolais mpe lokola yo, donc africain mpe lokola yo. Donc nasengaka sengaka kaka nga so kaka o soutien moko ezali. Ah, bokoyoka biloko mosusu nobeta mpena na anglais, nakoti na anglais, naye lingala lingala. Eh, kela tika. Nakotia mwa basomo. Français, mwa français, ndinga bwala, ndinga bwala, chiluba chiluba, swahili. Mais nyonso. Sala biso te, biso toza na tocomprendre na mwa douceur, na mwa douceur kelengani. Batabiki mene nkwaralonge nkwaralo, batabiki mene nkwaralonge. Biloko eza nalingi te bayibayiba loka mpo nayoka deja bato bazoyembayemba bacri nanga kua. Ya solo. Bayemba, nayoki ya musicien mo boye moya kotanga koma, ayembi balimbondo, ayembi bayaya kaka boye, akotisi lisusu ba bakwaka master. Mais esengo na nga, mais problème eza kaka ke bazobwaka nga te. Mais kelengani, esengo na yo eza cri na yo, yo moto ocréer yango pour que moto ayiba. Ntango oza na émission boye, faut loba mpo moto acomprendre ke eloko eza ya kelengani, kelengani azoréclame yango. Ah ouais, donc kolekaleka mingimingi, kolobela namona yango trop monotone. Oh. Comme si bazwi bazwi mosusu eza ekoya kaka. Lokola bazwi bazwi mosusu eye ekoya kaka, mais mayele eza ya kelengani, force wana yo moko. Mama ye na madesu ye te, papa ye na makemba ye te. Mama ye na madesu ye te, papa ye na make. Repas ya lelo eza ya bana te, eza repas ya lelo eza ya bana. Donc mama boka na nkutu, donc eyele yanga lobi na butu. Bamona jango nakotisa yango na telefone. Pour ne pe kima. Ale mama ye na mandezu ye te, papa ye na makemba ye. O biloko lelo eza ya bana te, eza biloko lelo eza ya bana te. Yoki eloko oyo eloba bavie na nga Supreme Gogan, balalu maleba, ba baya fifi, bamobikisi, ba balox, ba. Bapapa Liyanzi, bapapa Liyanza, donc nalela bango ya trop, baartiste na biso, bapapa Maviokele wana, bachef na biso. Apparemment okoma emporté beaucoup plus na musique que na monde ya théâtre. Nga nyonso nazalaka, nga musique, théâtre naza, mais côté musique mpenza soutien eza te, yango mingi nakangama. Okangami na théâtre. Côté moko. Mais na théâtre soutien eza nango? Na théâtre, comme si soutien eza mpenza te, mais comme si naza deya na groupe ya président na nga Vie de Loin, donc nadiembela wana kaka. Mais na théâtre nde tomona olekaka lekaka, ozodedie mpe bato, soutien ezala te su ndeni kela yango? Nini, succès eza, mais basoutien nde ezalaka ke moto azosoutenir yo boye, transport ya kela nini boye, kela nini boye, ezala ezala mpenza te. Ezalaka, ezalaka yoka moko sentir ya bato babetabeta deya biloko, biloko eza ebele, biloko ebele, biloko ebele. Kelengani osali na combien des années? Tiki tokodia bantu, tokobalole, tokobloquer e, tokodia bantu, tokobalole, todododododo, hale dododo adodododododo e, tiki tiki ya bebe ya mama ya Kiriku ya bebe ya mama ya Nkela ya ngani, dadadadang dadadadadang dadada. Bayaya kaka boye e, bayaya kaka boye, bayaya kaka boye, mame mama simba kuna kindo, mama benda kuna kindo, mama benda kuna kindobi, kindobi kakaki o esi omona tente abukana o jadete. Esi omona tente akoti songo, alekamata tentema tentema koma o jadete, ngamata tentema tentema koma o jete tenten. Merci beaucoup, Kelengani. Ebele vraiment, mais ezobwelela yo bwakanga ke oye abwakanga nga mpe abwaka oyo bwaka, eza ebele. Mais biloko eza ebele, yo ozomona te na monde ya bamusicien, tandis que oza koprétendre okóma musicien monene na mboko, basoutien eya ndeni? Baninga baza ta fo beta batour okotakota, kela ye ngani mpe toyebi na monde esala bango bien. Ah, tobundabunda na mbangumbangu mabe. Mais omema biso trop te, trop musique, okende na biso na ndenge ya théâtre te, nde ojouaka mpenza, okende na biso te, yo okende na biso kaka trop musique. Mais yo momo préféré ke tokɔta ya musique, mpo ya théâtre mpe totourna mingi, trop monotone. Trop monotonie te, esala nde nini kuna botourna neti na Beaux-Arts TV? Eza première fois toyamba Kela Engani. Bachers internaute ya Beaux-Arts TV mpe baolinga badécouvrir Kela Engani na bandenge ebelebele. To mosusu bayebaka Kela Engani théâtre, Kela Engani musique, misusu bayebi oyo na baplace différent. Maintenant yo nde kofaire découvrir bango oyo yo oza. Ya nga naza presque partout quoi. Jour mosusu ka nde ezalaka kaka mpo nga kobala ndeti kobala boye, batai na biso ezalaka na mpasi. Ntango na yo kobala komi tama boye mpe toboti na biso, ama baproblème ezalaka nango, mais ya nini emo elamba eza likolo ya nini, mais mpo koketisa esenga momi. Jour mosusu mpe ka nde ezalaka kaka ke tolali libandaka molunge, nde ezalaka na Afrike, nde ezala molunge moto no, tolali libanda vraiment wana na mwasi na mwana, mwana nde akokisa mwa ba 4 5 ans, mais to mwa prepre na ye kolala na biso nde tolali wana kute e moko boye, mwasi asali ndeti kokota, mwana asali, donc mwana alalaki, mais alamuki akepa tata mwasi na bango, mwasi to aya alamusa nga, mais azwi nga na esprit ya mwana, akotisi nga na chambre. Amemi yo? Ah ouais, nalamuki bo nalamuki bo natala bonzoka naza na chambre ya mwana. Oh. Butu wana nalamuki boye, désordre salaki, nabenga na ye, mais famille na ye bayeba lili lili esili. Jour mosusu mpe ka boye na ntongo, nafandi na nga mpe ka boye na ntongo. Namona camarade na ye moko, nayeba na nga mpe camarade na ye te. Aye boye, totuna excuse masa na nga intel boye azali. Aye ka mbala ma oh, asimi sali bebe. Mama azali kotala na tala. Mais bebe natuna yo, mama azali natali bima libanda esali nga bien te. Nalobi oyo ekomi trop c'est trop. Nabenga na ye alingi kokende te. Jour mosusu mpe kaka boye na bis ah, na nini na victoire towitaki soki wapi na transport. Ntango sikoyo tokomi na transport transport mwa mpe mobulu. Ah, esengi nde nayebisi petit wana, nalobi nde eza boye, esengi kaka towelela car, mais soki okoti okangeli nga place komi camion mpe ya matete ye nde sense bawelela wana ye desi akotaki nga mpo nakota ekomi problème. Namona mbamo nabandi koganga ah, ah, po nakota kuna esengaka naganga kaka. Nagangi bonyati mwana, bonyati mwana. Mwasi kuna na kati alinga seka me abendi abendi pe. Nga mpe nazwi pa fi moko azwi nga atomboli nga na koti na kati. Ntango nakoti na kati wana fi wana akota boye place ezangi atale atale mwana wapi mama na bino kara mwasi na nga mpe kuna kara mwana wapi mama na bino oyaki na nani kara. Ntango nalingi natala ye ka boye mwasi mpe agangi oh, nini yango na mobali ya motu. Bato nyonso bazali na kati ya car débat koseka ebandi ti tokóma matete ya dégâts. Merci beaucoup Kele Ngani, c'est vraiment un artiste et comédien. Donc, vous soutenir ye ka ndenge osenga. Kele Ngani pour na ba soutien na yo na ba internaute, ba cher internaute tout ya Beaux Arts TV ko pesa numéro na yo. Ya numéro ya Nkela ya Ngani ezaka plus 243 89 lelo lele lelo ezali beba lelo yo maître kasi. Donc numéro ezaka plus 243 89 45 15 899 plus 200 plus 243 89 et plus 240 43 89 45 15 899 wana vraiment tokos eloba vie na ngai Ngambe Ngambe grand star comédien ya Congo vraiment esika aza vraiment napesi ye bambote. Merci beaucoup. Là, je profite aussi. Ozobwaka Kele Ngani artiste nanga toza na yo. Là, je profite aussi ya kopesa bon week-end à Tiché Kaputaka pour des prix quelque part et à Yacinthe Yacinthe Mabela. Donc c'est de la part de J'irai, c'est bras d'or derrière la caméra. Tozo chité déjà na Kela Ngani Yangani Kela. Un grand merci à Eva Nindeka Jérémy depuis Paris Babi Mouta soutien. Donc Mouta soutenir bato tout occupé te. Kele Ngani star ye yo aluka pe soutien. Donc ndenge tolinga tosala ba effort mpona bavie na biso shai ngenge ibuba tosala pe ba effort wana mpona Kele Ngani Yangani Kela. Ya bambote na nga vraiment nakopesa boss Brito. Donc boss Brito nalela yo fort esika oza vraiment bambote ebele. Boss Brito de la Brooks, de la Brooks, Brito de la Bruce vraiment bambote ebele. Napesi mbote pa mama leki matono ndeko ma Jeannette, mama Aimé, mama Neliana, Jérémie, bambote ebele, mama Magui Chibola, bonne guérison esika oza vraiment, mama baza vraiment ebele. Napesi mbote na Pierre Lomi, boss JC Kazongo, bambote ebele esika oza. Amo bato yango bakoma okimakima nga boni. Baleki ebele liboso ya caméra ezalaka. Pierre Lomi ga peintre na London. Bambote ebele papa Patricia Kwaso ya mama Patricia Kwaso, bambote ebele vraiment. Mama Mimi ya papa Roger Bila, bambote ebele sikoyo oza. Mama Annie Marie, bambote ebele sikoyo oza. Mama Sidoni, bambote. Merci beaucoup. Mama Dodati na Canada, vraiment mama Dodati dada na Canada, bambote ebele. Nabosani te mama Mélanie Maimare, goodbye. Ekimi. I forget now my mother, Paradin Laquin, Paradin Laquin, États-Unis, vraiment bambote ebele. Baigo Balox ya motema, mama Rosé Djonga. Kela yangani, bambote. Merci. Boza vraiment tellement ebele, bakombo mosusu ezo bandeko na nga.